Bonsoir la Chine, bonsoir bana membre, bonsoir ba maman autorité. Bonsoir maman Anna Mokondi de London City, bonsoir maman Norvège, bonsoir Emila Donna, bonsoir Suzamaba, bonsoir Liboma Mokondi, bonsoir bonsoir maman Yvette Matondo. Bonsoir maman Fololo Fololo la Canadienne. Bonsoir maman Odette de London City. Bonsoir maman Solange de London City. Ndoya yaya. Bah, bonsoir Nabino. Bonsoir maman Mylène Mondi na Elisabeth Mondi na Suède. Na maman Odette Nguina na Suède. Bambote Nabino. Voilà la Chine, bambote, ebele, ebele, na bao, na tangi, ba kombo, na binote, bambote, ebele, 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 prochaine vidéo, na kosi. Bwaka, ma banga, na bino. Voilà, voilà. Toza, na émission, ka vendredi, na samedi. Nde, na lobby, émission, eza vendredi, na samedi. Comme d'habitude. Et nalina lobaka moi na kaka ko expliquer ko lobela toujours la baronne bo sadere bo to en tout cas bo sadere la Chine to komana na taba ba ebele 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 to lobaka ko adere na monokote me to mona na kati kuna ya mokondi soki kari naza na live tozo mona ba kombo na bino ezo file bo tia ba commentaire pou to ye baba o ba sadera parce que so bozo tia ba commentaire te moye to mona ba kombo na bino ezate. Voilà, ça c'est première chose. Deuxième chose, bo commenter. En tout cas, merci. Merci maman, maman Norvège, merci beaucoup na moni message na yo, merci, merci, merci. Merci vraiment. Et puis ndenge na lobaka tout le temps to tiara ba commentaire na page nyonso bo like soki bo moni moi Karina bwa ki moi vidéo a bwa ki moi publicité nyonso même so bo linga mutu wana te bo like kaka bino bozan na biso toza na besoin ka ya like toza na besoin ya mutu wana ba tie na page te parce que ba misuba ah na linga mutu te ba tie na page na like te non Karina za besoin ba like s'il vous plaît aza besoin pe ya ba commentaire na ba ni na na ba tous les deux pages et na pa ezaka page Facebook te hein ezaka pe page YouTube te na Instagram na ye bo kende kuna parce que azo bwa ka ba vidéo partout gauche droite et puis voilà la Chine et ndenge to lobaki to komi mikolo to zape mikolo donc to zape ba mama to zape na ba papa na bana na ba jeune du coup il faut to sala musala e monana musala ezo monana la Chine, la Chine vraiment musala ezo monana kitoko. Na ina lobelo ko moko boye. Omoni na vie ya la baronne. Na vie ya Karine Mokondi la baronne autorité morale o akoma la baronne o akoma autorité morale. Ba komo wana ba pesa ka eza ya pamba te. Parce que bato ebele ba kanisaka Karine ayaki na aventure. Non, ayaki na aventure te kasi li kambo banda ka na aventure. Après comme il y a vrai. Ba ba mona e ka ye. Ah, mona na mutu e sala ka te mutu na ye. E sala ka te mais to ye ba ba mama ba tata ba ndiko to ye ba ki Karine mutu na ye sala ka ki toko mutu na ye sala ka. Ale ki même biso ba mama mi bimba na ba tata mi bimba na ba yaya mi bimba na ba leki mi bimba. Aleki azana sagesse moko aleki parce que nakolo ba sagesse en même temps et puis azana maîtrise parce que azana motema o ya ko supporter makambo a tete ma finga o ba finga ye ah même Yesu ba finga ye bongote mais en tout cas azaka na maîtrise moko vraiment ya bomoto ya kimokolo penza zamba pesa e penza o balobaka kimoto apesa ye penana yango wana azo avance parce que ba misu ba balobaki ke ye asala ka n'importe quoi
mais lelo ba o batia ki misapi et ou na ba o batia ki musapi ba komi koloba et vraiment vraiment eza konani to banda o sala ebu bazo regretter place wana la baronne a komi mais eza trop tard te soki o sala ki mutu mabe il faut que singa ye pardon nzamba ko limbisa yo mais soki o sala ye mutu mabe soki ozo regretter ça veut dire que singi ye pardon te o singi bolimbisa pe na nzambe te parce que so singi mabe na yo singi pardon na nzambe o singi pe mutu wana bolimbisi nzamba ko limbisa yo facilement et yango wana na vie faut pas que tiaka muninga musapi et na vie faut pas que za la rapé pressé na vie pe oza la bilula lula te bilula lula nde mi makabiso to sala n'importe quoi au moni na vie na ye azalaka abimaka na mobali moko soki esimbi ou esimbi te atika kana ye apa azela kali susu azisu mobali mususu c'est comme ça normalement vie est bongi ndenge wana mais soko zo sala sangisa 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 ozwa bitoto mabe ozwa malemba mabe ozwa banzombo mabe ozwa malangwa mabe yango wana omoni vie ya batu misusu ezo bonga te et puis toye baka moyibi ayibaka yibaka yibaka metro obalo baka plus tard bakokanga ye lelo yo yibi oloba pepele lobo yimbi soloba pepele mais mukolo oh mbila ya Europe kolale lokuso mukwana oloba ki pepele mukwana de bakokanga yo donc voilà yango wana na vie ndoki même soka loki aloki na la fesse ki bo betele ba prière makasi ndoki akobima bakombimisa e akobima na miso a bato yango wana to sala kateke na fingi ya koyeba te o fingi ya koyeba te to koyeba na sala le faux compte ya koyeba te mais boyeba ke ba donner zo changer YouTube azo changer makambo le msusu ba like wana to like kaka o tie musapi na se un jour tango YouTube abanda ko bimisa un tel me fashion na like kaki ataki musapi na kombo a me fashion ebimi o moye ko oyoka soni parce que o nyonso bo sala kana na kuku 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 nzambe ayebi o musu alba me fashion na lela yo me fashion na linga kayo na wana eza na opes example ndenge baloba Karine na lela yo Karine le me o baloba ka le verita table ezali nzambe ayebaka o alingi na walingi ete o ya solo na ya solo te donc to beta na biso to lote so to zana makamba osale la Karine to sale la ekaka to sale la promotion to sale la otolingi to sale la aide financière nyonso so ki tozo pesa pe na motema moko nzamba za clair ka oyeba ke mbongo bo pesa Karine za motema moko nzamba oyeba Karine za nzambe te Karine azwaka andimaka me azamo ya moko asipota ka makambo ebele amona ka makambo ebele ayoka ka pe makambo ebele me tellement azana maîtrise na sagesse yango biso to mona kaka la baronne akipaka na ete si akipaka balobi muto abatami to kansa te ke to toleki e mayele mais ye aleki biso mayele parce que a monaka oya mabena ya malama monaka ayebaka mais azala kaka na eloko moko na vie na ye akoma sika oya linga kawana mais le reste ezate parce que a monaka na ye a monaka mais bit na ye ezate po aya kolobela ka bato nyonso ou mama fashion yo pona ni osali bwe soki nga nazo sala mabe Karine nazo mona ke na osala mabe so pe na osala malam azo mona eza lokola nzambe tokosaka nzambe tokosaka bato a mokili me tokosaka nzambe te parce que nzambe nde mutakela biso ayebi verite penza ayebi oyo esika o ba boma mutu kuna lelo ba kolela nzambe ayebaka tout me biso toyeba kate metulu bakaka oto kanisi me o nzambe akanisi ezala kabongote voilà la Chine toza la bomoko toza la voma tous les jours na lobaka moana toza la bomoko pona kwede Karine Mokondi to fatigete batere realite zoya azo bua kaper
bota na niveau a komi bato miso ba komo regrete ba kanisa ke a kwei esika bino bokanisa ka kwei esika nde yango na nzambe ya matisaka la baron pomoni bino bokanisa asili me esika bokanisa asili nzambe nde ya matisaka la baron donc yango wana ba miso ba loba ke asili a kwei me boyo kaki ata mukolo mote a fungoli munoko ne abandi koloba botika koloba nanga boy non avant d'aka toujours na silence silence ne wana e loba kama kambe belé yango wana o ya linga comprendre la baronne toza la vraiment na vraiment na calme toza na calme e bomoni e ba jeune fille na na bendela bino ba jeune fille ete komi Moment de ma jeune fille était commis. Bazo salaba photo, bazo salaba, bazo salamoua ba tere réalité. Nangambo nangaye, ba de métis wana bazo salamoua tere réalité na bango, bazo salaba photo. Ah, le lobby sotoza na moi, lelo. Voilà la Chine. Nangen a expliqué bino kanavi, totiaka misapi na baningate. Parce que bao baloba ki ye, ye penza eloko ni ya kosala akozwa nini akozwa nini tala siko lelo azana poto tala siko akomi kobeta ba fitiling sona bi fitiling ça veut dire akomi kosala ba acoustique akomi kosala ba single siko lelo ye avanda kana mibali te ye boye mais au moins ye avanda kana mobali soki simbite ayebaka en fait Karina yebaka eloko alingi soke simbite aboya kana ye sope alingi alinga pe alinga kana ye pe makasi yango ana to comprendre o ba comprendre ye balinga yango ana balinga me ba o ba comprendre ye te ba critiquer ye parce que ba ye bina nu ye bien bien te mais il faut pas to juger mutu na musika bo étudier d'abord avant to lobela ka ye mabe yango ana tozo avancer te mais biso ba o to linga ye tozo avancer na ye Karine, tozo avancer na yo. Bistiko zo kene tozo landa yo. Bistiko zo mata, tozo mata. Yango wana biso, soki Karine akitisi mandoki, biso pe yango wana to kitisi mandoki. E ate paske to bangi mutu te, paske to banga ka nzambe. Nzambe nde aza maître ya makambo, nyonso balobaka, monde entier nde ye muta sala mokili na ye. Après to yego zwa mama, to yego zwa papa, don e ba nzambe ase bango wana. Après très important relation il faut que soigner ba relation relation lelo ba pesi o mbongo finga me fashion mais après le msu c'est loko moko me fashion na sale la ko ya bien mais après o yo regrette ah muto a ko singapour na ne puta me fashion a ji problème na yote me fashion a fingi yote wana ezaka na opesa ba exemple hein? Eza lo, exemple wana na opesa ya Karine Mokonzi batu misusu bazwaka mbongo ka ba finga e gratuitement Mutu mususu aye bin même paye balobi na eka finga bo yo wana ozika $10 $20 $30 obandi ko finga no Karine mais eza mawa pe pasi donc voilà la Chine na lenge kana sala moi vidéo muke en tout cas soki bo koti na vidéo bo like bo tika pe ba commentaire bo pe sa pe ba conseil eza la bien pona la baronne Et ça va bien pour na mama fashion. Merci, merci, merci. Na bino nyonso bokolanda vidéo oyo. Nzamba za na bino. Vraiment, ba mabota na bino, ba papa, ba mama. Ba vraiment, kimeza na kati na ba ma foyer na bino. Ciao, ciao, ciao. C'est mes fashion de Nantes officielle. Bye.